Moye ya idemo. solo bakundaki Elhadj Omar Bongo awa na Kinshasa bateke basangana kipe pona kokanisa ye reportage ya Zakari Barabaswe. Soki Omar Bongo akufelaka na Kinshasa balinga ba kolela ye awa na Mombele mboka ya bateke. Mercredi tango baza kokunda Omar Bongo na Gabon bateke ya Kinshasa bakendeki na mosquée kosambela pona ye po lokola zalaki musulman. Na suka na bango ba yako kutana awa na Mombele epai wapi ba leader ya bateke ba kutana kilokola sénateur David Kouimbie, député national Paul Mambu Mbumi, ministre affaires sociales Barthélémy Botchuali Lengomo na ADG ya RVM Sylvain Delmambo. Na Mombele ba respecta ki tradition. Azalaki patriarche na biso. Azalaki président. Oui, demo. Azalaki mfumu penza. Azwaki ango asali 41 ans na pouvoir. Pe kaka ndenge ezalaki mfumu akufi nde batu mususu bakotikala kozwa pouvoir na sima. Ya solo bateke il faut bazala bomoko. Balanda message oyo patriarche na bango Omar Bongo atikaki bateke bazali toujours bateke pe bakotelema toujours pona kozala solidaire na Congo Brazzaville na Kinshasa pe na Gabon match pona bateke za bien piolo pio pio